Emmanuel Janga na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amo. Bonjour na balandi nyonso ya Rai Television esika bozwami, mbote na bino bandeko na ngai. Toye kolakisa bino video oyo na ntina boyeba bandeko na ngai tozokende wapi na makambo oyo ya artiste na biso Fally Ipupa. Bandeko, toyebi ke ba musiciens congolais bazalaka na basi ebele. Star nyonso, ezala ba américain, ezala nini, bazala toujours na basi na bango. Toyebi ndeko na biso Niki Menga aza dia mwasi ya Fally oyo babotana na ye wana, disons totia bana. Mais eza ya kokamwa te oyo tokobanda komona sika, tobanda komona ba théâtre oyo esalama awa. Bandeko, valeur ya moto biso moko faut tomipesaka. Tala ndenge aza kogumba ba bilamba oyo eza bilamba ya Fally. Soki azala na bilamba ya Fally mibale na kati ya ndako na ye, yango aza kogumba wana eza bilamba ya mobali, ya mwasi te, ya mobali. Aza kolakisa biso nde ogumba bilamba ya mobali na ye. Bandeko, eske oyo eza ma biso ba bantu tokosala biloko ya boye pour une seule fois? Biso ba congolais, pourquoi ba théâtre oyo tokosala boye, babiloko oyo ya kolata? Parce que tomonaki ndeko na biso Niki na park awa, azalaki ne normal sans zemi. Zemi yango awa kaka na park esilikaka mingi te. Zemi evimbi kaka na seconde, eye monene boye. Bandeko na ngai, ba plastique oyo bavimbisa libumu eza nango, soki mpe eza zemi, eza zemi, eza mwasi ya liboso te abota na Fally. Bandeko, sikoyo so Fally abimisi basi mosusu azala na libanda oyo boyebani te, ezala ndenge nini? Bandeko, totika makambo oyo esalama na internet, eza bien te. Topesa bandeko na biso conseil, bameka kose ressaisir. Babiloko ya boye eza eya bien te, ezopesa valeur te. En tout cas, tosali video mpona kolakisa ke non, eza kibomoto oyo tobombaka, mais totika kosala ba chantage, parce que zemi ebotaka kaka toujours mwana. Soki akobota mwana ya Fally Ipupa, eza malamu, aza star na biso, tokozwa ye. Mais soki eza kaka mpona kopesa motema mpasi, lelo toyokaki émission ya Karine Mokonzi, toyebi te. Mais tosengi na ba congolais, congolaise, totika ba chantage ya boye, to soutenir musicien oyo toyoka, parce que Fally Ipupa toyebi ye na ministère moko te, toyebi ye lokola professeur te, lokola boxeur te, lokola acteur te, toyebi ye en tant que musicien. Topesa ye chance ya musique nde asalaka, asala toujours musique na ye. Mama ndeko na biso Niki Menga, atika babiloko osala wana. Topesaka quand même bapapa ya bana na yo valeur oyo tosa mpo ya bana na yo e tosa mpe bandeko ya mobali na yo, mpo libala eza déjà consommé, mpo obalanaki na Fally. Soki Nanaki Cupa aza mwasi ya Fally, yo mpe oza mpe mwasi ya Fally, mpo oboti na mwana mpe obalanaki na ye. Musicien akobala basi misato, mine. Fally mpo baza musulman, akosala makambo na ye ata musulman, mais respect quand même ezala. Kofingana eza bien te. En tout cas, toye na façon ya kopesa conseil, mpo tolandi ba vidéo, bamakambo ebele eleki, eza ya kopesa confiance te. Na moment oyo star akomi makasi, star monde entier baza ko respecter ye, olo totika biloko tosala oyo, ba chantage à tout moment, biloko inutile, c'est pas bien. To valoriser ba musicien na biso, culture na biso ekei liboso, ke makambo oyo eza kolakisama awa eza ma na valeur te. Congolais, congolaise, place nyonso kozwa message na biso, toza mposa ba star na biso baso ebele te. Tala bango basi batiki biso, oyo atikali, bango batikali, to protéger bango. Ba vidéo to ba message inutile eza te. Yo oyo oza mobali, yo oyo oza mwasi, tosala mosala ya normal. Bapesa mbongo te mpo bosala biloko ya ndenge wana, ba chantage. Niki Menga kala mingi te na Pâques azalaki sa libumu. Bomonaki ba vidéo, azalaki ao fêter Pâques sans libumu. Na anniversaire ya mwana azalaki sa libumu. Libumu yango evimbi kaka dans 2 jours oyo, mamo libumu evimbi lokola bavimbisi yango. Toza tosala comédie te. Akoki ko prouver mokili su te, mpo asi abota na Fally déjà. Bato bayebi ke no asi abota na Fally déjà, to aza na mwana Fally, to aa mwasi ya Fally, to ekotikala mpe ndenge wana. Par respect, bandeko oyo kolanda video na biso, tosengi respect ezala e dignité na personnalité ezala. Toza ba congolais, to valoriser bandeko na biso na ba conseil, mais kofinga to kotonga ezala te. Merci beaucoup na bandeko bakolanda, bao bako partager, bo partager e amour ezala. Ba musicien bayembaka miziki, bakomposaka. E ba motivaka bato nyonso. Biso mpe bato oyo tozoyoka ba biloko mosusu to motive bango mpo na kimia ekota. Like mazemi oyo totika bango bayebi soki Fally azalaka toujours na ye eza Fally aza mobali oyo azwa charge na ye e moto mosusu akozwa charge ya Fally aza te. Bien aime to partager bolingo ke ba haine. Bilamba wana ogumba soki eza ya Fally eza ya Fally aza papa ya bana na ye mabe eza te. En tout cas mingi ya koloba eza te juste oyo ya message ya kopesa bino oyo ya kolanda bolanda mpe ezala malamu bo partager yango na ntina kotia kimia ke kofingana kotongana po bambanda ba Tabu Ley ba Wemba basala makambo ebele ebele nyonso eza etina te tout est vanite. Dimanche nazoya pasi week-end oui parce que week-end eza ya moto ya baboite banini banini voilà ya tika kotika ngo jamais. Problème. À l'église dimanche. Peut-être dimanche église ye wasambelaka chaque dimanche à l'église ye bajour bajour pendant la journée ba dimanche ba samedi ba dimanche mais jour ya nini okozwa ye te faut kaka église dimanche nazoya pasi week-end oui parce que week-end eza ya moto ya baboite banini banini voilà ye atika kotika ngo jamais. Problème. Problème. Peut-être dimanche l'église ye wasambelaka chaque dimanche à l'église ye bajour bajour pendant la journée ba dimanche ba samedi ba dimanche mais jour ya nini okozwa ye te faut kaka église dimanche nazoya pasi week-end oui parce que week-end eza ya moto ya baboite banini banini voilà ye atika kotika ngo jamais. Eh, suka. Allo. Un coup. Fally vraiment nzembo na nzoka nde bilengi nde bazoyemba un coup un coup maman ozwi mapasa. Hey! Abomi nga na dijimana. Merci Odega. Fally mpo un coup un coup nzoka nde un coup na ye ya nde mapasa. Peut-être dimanche l'église ye wasambelaka chaque dimanche à l'église ye bajour bajour pendant la journée ba dimanche ba samedi ba dimanche mais jour ya nini okozwa ye te faut kaka église dimanche nazoya pasi week-end oui parce que week-end eza ya moto ya baboite banini banini voilà ye atika kotika ngo jamais. Problème. Peut-être dimanche l'église ye wasambelaka chaque dimanche à l'église ye bajour bajour pendant la journée ba dimanche ba samedi ba dimanche mais jour ya nini okozwa ye te faut kaka église. Dimanche en tout cas pasi, week-end oui, parce que week-end eza ya moto ba boîte, banini banini, voilà. Ye atika kotika ngo jamais. Voilà. Problème. Barça, nga nayebi na un coup te. Un coup nzoka nde ezalaki nango ya Barcelone. Eh Barça kitoko makasi na leli. Takusa na l'église dimanche. Peut-être dimanche l'église. Ye oyo asambelaka chaque dimanche na l'église. Ye ba jour ba jour pendant la journée ba dimanche ba samedi ba dimanche mais jour ya nini okozwa ye te faut kaka église. Dimanche en tout cas pasi, week-end oui, parce que week-end eza ya moto ba boîte, banini banini, voilà. Ye atika kotika ngo jamais.